Mama Ibele alobi awa eza masolo ya bato ya mayele 24 heures sur 24 heures. S'abonner na yo, okozwa ba information ndenge esengeli. Mwana mama ya biso na bino, 24 heures ya information ya culture na biso, kaka awa na Micro Libre epai ya Jemima Ibele. Na yo répondre ye bonjour, na yo répondre Maria Tumba. Bopartagele ye live, naofinga mama na ye lelo. Bopartagele ye live, naofinga mama ya Maria, naofinga bonne wana, mwana mosala. Bopartagele ye live. Ozwaka mai ya pota, otiaka na mbebo mpo sola na bato. Tala niveau mwana mwasi wana azali ya leo. Naodetaye sorcellerie na yo ndenge ezalaka. Ne blague pas avec moi. Kotangaka nkombo ya prince te. Mwasi ya prince to mwasi prince aobala, okokana na yo te, yaya. Toi, tu n'es pas cultivé. Au lieu okende osala bacours, otanga, tu es là. Okay, so ntango okenda ya Dubai, osala nini? Yoyebi jacuzzi. So otouche ka mwana nga, nakomwa moke. Bokota, bokota, na répondre Maria Tumba pa. Bopartage live. Il y a à manger et à boire. Aujourd'hui, je vais donner à manger et à boire. Na expliquer bino nde mwana nazaka ndoki. Ndeni boyebe nde botuna te ndeni nga nayebake mara ya na pota. L'échec. Yo kasi Kofi akobima no. Oyo banabosanaki montre na nga na chaînette epa Kofi. Bomituna siko question yango wana: ndenge nini mbula nyonso bato bayeba te ndeni Manike ayebaki mara ya na pota? Seke CV na nango lelo, yaya vedette en herbe. Tokende, naoloba na naoexplike yo lokola okende osambwisa tata ya biso Kofi Olomide. Ngai naozongiso na temps. Botindela ye live, azala au courant. L'échec, monaki nkole moto apota. Bopartagele ye live lokola ya simbi mwana nga oyo aleki. Bokota, bokota, naofinga mama ya Maria. Bopartage live, yaya. Toke parke, yo oyebi nga bien te. Bokota, bopapote bacœur, parce que aujourd'hui il y a à manger et à boire. Otaka nde nasimi telefone, il y a à manger et à boire. Natindaki yo nini? Natindaki yo nini? Bopapote, bopapote baj'aime. Na yo répondre Maria Tumba, na yo répondre Maria Tumba na live asalaki na TikTok. Naye koexplike ye nani aza, mpo nga so otouche mwana nga mpe nakomi na nga na 18 ans. Tokende yango bongo. Na yo répondre ye. Papote les j'aime, papote les j'aime, papote les j'aime. Yo kanti Kofi kozwa mwasi lokola yo, eh? Bamiwelisa babengaki bato awa na Kinshasa. Zakari Babaso akata makambo ya batiktokeuse, bachroniqueuse. Zakari akatango ntango tokendaki conférence, makambo to ekatanaka. So ozoluka bitumba, yaya, ifo oyeba obunda yango. Lokola yo okendaki kolia na porte apoti kuna, eloko yo oyinelanga kaka mpo nalobaki no bana na biso baliaka nie te. Comment oza koencourage le mal? Yo oyinanga mpo yo okendaki kolia 7 nie mpo na 7000 $ te. Lelo bavérité ne ekobima na miso ya bato. Lokola yo olinga okomisanga na dimension oyo, bozwa elongi ya mobali na ye, botia na elongi ya prince. Mwana wana Maria, tozokombattre porte apoti. Aleka asala video, eza na TikTok. Hey, fi nyonso aluka mbongo, mbongo baluka yango modele nyonso. Boya koluka bapasseport. Lokola azalaka na circuit ya bato bakabelaka bato nie, yango omona asengaka bapasseport ya bana ya bato. Quand tu es leader médiatique, il faut savoir conseiller. Ngai nasi nabenga bato baki osaki ndumba. Yo oyeba lelo, lelo naoloba ndenge mama na bino alalaka na ndako ya ndele. Mbongo oyo oza nango, il faut lakisa ndako na bino na TikTok, il faut lakisa ndako ya tata na bino ya kikole. Il faut toyeba mbongo na bino, mpo nga omoni epai na biso na Bandal, nga vanda na Bandal, prince akola na Bandal. Etala etula nzombo oyo. Mama nalala na ndako ya ndenge wana. Na lance défi, alakisa ndako ya mama ya bango. Likolo atieli ye mwa brique rouge. Tala, bwana mbongo te kisa Congo. Moto aofuta ya chambre na salon, balingi babenge président. Tobanda osisa makambo oyo. Lelo tokoyeba banani baza bastar na bavedette en herbe. Eyaya, yo moto oboti te wana, 30 ans, oza ata na liki ya soso te, ata liki ya libata te, eh? Yoki ofinga mwana, yoyebi mpasi ya mwana, yoyebi mpasi ya zemi, yo oyebi ndenge bamemaka 9 mois opema, oyebi yango. Tu as 30 ans, Maria, tu as 30 ans. Wana 30 ans ti ofinga Jemima nzoka Jemima aleki epana. Omoni, ngai nayebi bino bien. Bayelanga se bino na maboko boye. Yaya, longo wana pota mo makolo nanga sans pota. Longola pota na longo na pota. Longo na pota wana ozalaka nango wana, pota wana, pota wana nde sorcellerie na yo. Yo yebi sona. Bokenda kaka Dubai, boke kaka plage, boke désert. Boyebi, yo yebi vie ya luxe. Oyebi luxure d'abord, tilo epa na bino, baninga ba na écran plat, mais pas na bino na Kinkole, kaka TV ya libumu ya munene nde eyalaka. Na mama nini? Na mama nini leki, na mama nini? Leki ya impoli, leki akenda kolia nie na Dubai. Aoya ko nga na mwana Kimbangu, nga na mama, nga na Kipamvita, nga na Mvuluzi. Okoki kotinda bana ya mabele na biso baki osala mabe te. Na intercala ye. Lokola kindoki ne na kanga ngo na nzela, na kanga ye na univers, na bamba ye na sako mwa tanga komona nga. Okanisa soki epa Koffi Olomide ozwa makambo kuna. Te, biso tomema nyonso kuna. Okanisa okende osenge prince. Eh, po bino bokoma so ozwa ngo attaquer prince po okende pa Koffi Olomide. Yaya, Shokora azalaka na nécropole, azalaka na Angola te. Sikoyo moto baboma esprit na ye ti lelo ezalaka en vie. Omoni kuna eloko ezalaka te, kuna ngam napesa loi so bana beti ndika. Mais lokola aza papa na biso, tolingaka azala en vie. Eh, po ye quartier la te, ye totalaka vie azalaka wana, vie na biso apesa biso makambo. Lelo so tolobaka eza ye. Oye mpe olobi yo te chaînette nini ya or olataka ya moke, chaînette ya or ya monene yango oyo. Chaînette nini ya or yo olataka bachaînette ya mike? Chaînette ya or ya monene yango oyo, 1500 $ na Gambela na bijou yango oyo. Sylvie, yango oyo troisième qualité, 1500 $. Chaînette nini yango yo olataka ya or? Yo yebi bijou osata Bulgarie, yo so olata Bulgarie. Mwana wana nu mwana mokie, kende malembe, baolala bino na 100 $, mbongo moke. Fei kokonzoli alakisaki yo mbongo, yo mpe lakisa ya yo kaka. Papa, papa, tia nano elongi ya mobali, notia elongi ya prince. Sorcière, moto azwaka mai ya pota, atie na mbebo, atie na lolemo mpo asola na moto azwa mbo mai ya pota. Ntango oyaki YouTube, ntango oyaki TikTok, fallait olobeta lisolo ya poto, obeta yango te. Poani seke ezalaki pota sorcellerie, obandaka kobomba ngam. Nabimisa likambo ya pota ti obosani nga na ena motu likolo ya ena, tobimisa lisolo ya pota. Bokende kozwa baperruque ya botekela ye bato, ekomi makasi kuna ti na place osalaka, balingako te. Nakuta akɔta na magasin na bino, nasomba ye badessus nanga, nasomba perruque naye te, nayeba ye te kutuka eza magasin na bino. Bato oyo yamba baosala na magasin na bino na ville, bayambanga lokola reine. Babi ozalaka swa mapeka, mwana mwasi wana solo wana alingi kolobaloba na bato. Tala, même na milieu nao balingako te. Nenga mposanga mabe ya pasi. Soki na répondre yo, mpota nkoma mama na yo, bimisa foto ya mama na yo, bimisa, batya na foto na nga, lakisa elongi ya mama na yo oyo olobi mama na yo amataka ngomba. Me mwana na ye mwasi aza na poto ebimaka mai. Moto asambelaka azalaka na négativité na nzoto te, parce que Jésus Christ la croix, il a tout vaincu. Bimisa elongi ya mama na yo, mama na yo ya mwana mosala, mama na yo boniche na ofinga mama na yo mwana, mama na yo mwana mosala, mama no boniche. Loko ofingi mama ya prince, mama ya prince aofinga mama na yo, mama no mwana mosala, mama no boniche, mama no makolo epasuka, mama no akola na pasi, mama na yo mwasi ya ndoki, atikala omata avion te, akenda poto te. Nga tata na nga akenda poto, mama na nga akenda, famille na mombe ekenda poto. Maria Tumba, mama na yo mwana mosala, nakozwa ye meme mpa mwana mosala epa na nga mpo apesa bakoko na kindoki. Ye mpe naza mwana mosala oyo asukolaka basani te, aa mwana mosala oyo akombolaka bawese. Lakisa elongi ya mama na yo, mpo elongi ya mama na prince yo oyebi yango. Bimisa elongi ya mama na yo, bimisa elongi ya mama na yo oyo amataka ngomba, ayebi Nzambe, me mwana na ye abimaka pota, aa na pota na utérus. Bimisa elongi ya mama na yo. Ozalaka na pota na lokolo na utérus, sikoyo na obimisa ya utérus. Bimisa elongi ya mama na yo, Maria, bimisa elongi ya mama na yo, oh, elongi ya mama ya prince. Bimisa elongi ya mama na yo, ata mwasi ya 48 ayo, bimisa elongi ya mama na yo. Zoba ya mwana mal éduqué, na oteleme yo na mabelaki mbangu ntina na suka. Vedette en herbe, bastar bazalaki na conférence, tozalaki wana. Zakara abengai biso bastar. Petit nango oza vedette en herbe, non, tu règnes que dans la ville. Yo star toke Brazzaville. Moïse Sandani, hein, couple Sandani, napesi bino mbote. Moïse Sandani, futela biso ticket tokeka Braza na mwana wana, boshayange boma nde na osambwise na Braza, baoyambanga neti reine. Bomona ye na osambwisa ye, tokita na bichi biso mibale, amona reine ndenge aokita vedette en herbe. Bimisa elongi ya mama na yo, bimisa elongi ya mama na yo, yo bimisa elongi ya mama na yo. Mokolo tia mwana nga na miniature na olia yo. Moni kindoki oza nango, pouvoir ya moke, peti nanga, pouvoir ya moke. Taka oza na poto esilaka te wana 30, okende olinga mwana 21 ans. Po un bon tonton aozwa yo te, aobeta, otika. Mpo mobali moko te aolinga lai na mwasi na ntongo sini ya mai ya poto etikali na drap pembe. Siko potano ebimisaka mai na nakele bato mai na nivo ya likolo, ana pota moko ebimisaka mai ebele. Eka koloba na bato, botya bajeme aki na posa live ozwa osisa ngo. Zoro Mabiala, les news des stars, Marie-Laure Mwaka, naotindela bino live e napartagele vie Zoro, napartagele vie Zoro. Moto tatindela nga message, moto tabenga nga ta aleki na mama nini, leki azotinda bana swaki olia nie eh? Na media aotinda bana swaki olia nie, aotinda bana na biso. Mwana wana ayinanga mpo asala porte à porte, ezo renie na bandeli na bino. Asala émission, alobi keno bana baya na bapasseport, ye aza na circuit, eza koluka mbongo. Natelemela ye, naloba na ye ke na mboka na biso bana na biso basala makambo wana te. Ok, bango deya bakendaka na mwana mwasi oyo awuti kokufela mobali, aleli mobali ata sanza 2 te. Akendaka kuna, bapesi bango 7000 $, balia nie 7000 kaka. Ah, ya Goreti, bapeti baokende na 7000, ake mpe alie nie. Dubai yango wana etikali polele. Bana nyonso banda okende Dubai ces dernier te, babebi, bakomi bilongi lokola bakoko. Bapeti bosali nini? Oyo bonuni boye, nzoka nde bana travaille, balie nie neti na filme. Mpo na sak yo kosomba sak abie neti Cardi B aosomba saka 10 000 $. Mpo na nini bino bolobaka biloko boa nango te, Basaka oyo bino bozalaka nango eza pirate. Bino boyebi sac, yo yebi montre. Est ce que yoyebi montre, oyebi sac? Aoya na TikTok abi sac na yo eza original. Okenda Paris te, okenda Belgique te, okota Schengen te, oyo boza na sac original. Hey! Oyebi boutique ya Dior te, oyebi boutique ya Makenzi te, oyebi boutique ya Yves Saint Laurent te. Ezali bacachet ya basorcier ke mwasi olala kolamuki na ntongo, pota mai ya pota etikali na drakele. Omibengi mpe mwasi, tu es une sale sorcieuse. Otambolaka na bande, bande esali signe. Ntango ozwi mpota, en tout cas na mobali no mpena azwaka, ozwi mai ya poto, otyele na biloko olia, lie kele. Bimisa mama na yo mwana. Les news des stars, les news des stars. Mokwana nazo baosanga pédicure. Mama na mwana wana aza na mabiata, aofinga mwana na nga oyo aleki bandeko ne nyonso na kitoko. Bwana mobali ya kitoko ndenge wana, afami na bino, bimisa na bandeko na mibali. Mwana wana ofinga leki no mosika ya mosika, kolanda masi te, kolanda bote te, leki no ya mosika ya mosika, mwana mokie. Mpo kaka nakotanga age nete ya mwana mobali, kotanga akoma prince ya mwana mokie. Omona ndenge azalaka te wana, chocolat, biscuit, bonbon. Soki ya na ye Jonathan kutu, donc akokani. Omoni Jonathan na prince bwana, motu moko te na famille na bino wana elongi wana. Yaya wana bagato ya chantilly. Eh, mibali bafandi boye, basi baosepela, basi baokweya bango moko. Nakilobi na koko jambo, champagne ezoyaka. Eh, il faut abimisa mama na ye. Okwa ye afingi nga na mwana, il faut abimisa mama na ye, il faut alatisa mama na ye kitoko. Ye na mbongo ebele, biso toza nango te. Ye alatisa mama na ye kitoko koleka nga. Il faut mama na ye mpe azala kitoko koleka nga. Mpo mwasi kitoko, mwana kitoko, seke babota na mama kitoko. Mpo prince nde eza wana, mama na ye kitoko ti, mama prince kitoko maka. Bobanzela bajeme bata TikTok, boluka elongi ya mama ya mwana ya Mari ya Tumba, botia biso mbale. Bolati, botie foto na nga, botie na foto ya mama na ye, botie emoji ya oseka to ya olela to ya okumisa. Mwasi ya balèvre sensuelle. Hey, Zoro Babiala. Chego Star Nadar Joker, yebisa ye mwasi ya balèvre sensuelle, mama ya prince. Hey, Ivi Kote. Ivikote, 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 yaya. Eh, mwasi ya miti elala, yaya, mwasi azanga batampon. Yo kutu wana batampon, me nga talanga na na tampon te. Eh, mwasi oyo elongi pas boye, sans bouton, sans tampon, sans ride, sans ride, sans ride, na sans ride. Elongi na nga ebenda te, elongi na nga ema porte na fille unique. Oyo mwana nga mwasi, mwana nga 15 ans ye te, baluka boye bien te, kolakisa elongi te, yo baluka boye, baluka mo mwana nga mwasi, mwana nga 15 ans ye, c'est comparé sikoyo na ye Maria. Ya ndule ndenge ekotambola kaka awa na micro libre, oza libre, loba ndenge olingi, kasi kofinga te, mpo Jemima Ibele alobi e awa eza masolo ya bato ya mayele. 24 heures sur 24 heures, s'abonner na yo, okozwa bainformation ndenge esengeli. Mwana mama ya biso na bino, 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre epai ya Jemima.